merci na balandinyo surtout vraiment au Bolandara biso vraiment tout cas na sepeli mingi vraiment na moni que non force ezali union fait la force surtout na bande ko na biso poto na bande ko na biso ba Congo na ngomba na biso kitsa tout cas to moni vraiment même na banza kilembi to moni vraiment tout cas boza na biso main dans la main parce que toujours soutenir mo konza mboka yango to lo bakatango surtout que le Congo appartient aux Congolais. Congo ezaka pona ba politicien te ba politicien te bino surtout ba politicien mitema mabe botika ko grimacer ba jeune o ba su autonome ya ko loba pona mboka na bango botika biso to loba ba vérité pona mboka na biso to lingi na biso ko kokosa te to lingi na biso ki muyibi te to lingi état de droit justice et ça la malamu kata mboka na biso si ko comprendre que ba jeune o ba su audace ya ko loba pona mboka na bango bokomo ko tcha biso bakali bokomo ko intimider biso papa ta intimidation ezali sous-souté o eza pouvoir le peuple d'abord. Monsieur le intimidé bisote ah na za ngwende ngayo na za ngwende na za mwana mboka 100% yo ko timide nga yo rwandais o timide ngai o kokate na solo ba surtout pour le bien du peuple congolais na so sakola pona peuple congolais na kimia peuple congolais za mala pe vision o to solo ba ya mukonza mboka peuple congolais a comprendre que mboka eza ye eza ba rwandais te yo so ya ko timide ngai merci na bato bazo timide déjà to moto ba bani pas cordon na biso Gilles yango mo to so flasher na carabino mbala sima ke ya to comme noti na banda ko na bino bo comprendre que le combattant averti bo comprendre que pouvoir ezaka pour na bino ba politicien te eza pour na biso nyosu ba na Congo eza bote yango boke ba na bino yango mo na zo rappeler bino que non maman Denise maman na ngai na to sa ko mingi les premières dames ya mboka na biso lobi na lobaki yango bien si que non batango ika sanji basangani groupe bake pa maman Denise baluba la baluba délégation 40 personnes bake kuna bake senga bolimbisi maman Denise biso to bito boy bolimbisi wana eza bote to boy bolimbisi wana ba Congo bazali batabandu bazali bangwani bazali basoidi bazali est-ce que basoidi bake kuna tango bango baluba bake kuna maman Denise oza ka muluba te oza maman ya mutu nyonso baluba na bake sengo pardon biso kuna tali biso te yango comprendre lobby info 7 télévision réflexion. Et le biso to boy, maman Denise oza pona baluba te, balekisi ba micro balader, pas congolais moko. Babi maman Denise kondi pardon na baluba bakete. Yo so ndimi pardon na baluba bakete mais ba Congo baza na kanda, comme c'est moi na fingio. Baluba et batabandu baza na kanda parce que moi na fingio. Ba Swahili baza na kanda parce que moi na afingio. Ceux qui veulent lingi ke biso nous tondi ma pardon wana, baleka na télévision ba bengisa ba Congo, ba Swahili, bangala. C'est ça bote. Mais bango na bango baluba kuna, moi tondi ma ezate. Maman Denise on tolobi ke mutu na fa pini peni na eza bote. Oui. Afingi première dame. Yamboka na biso yango so comprendre to bi que non ngoika sa jata de otinda ki délégation ba maman baluba to boyango maman Denise biso pepe to boyango sa maman biso surtout tout cas to zo kebisa mwana fa sibi pe na ye asa député provincial ya kuna kasa ya Kasai so ya Lubumbashi ya nini ya Kasai oriental yeso ko sakana maman na biso yo bi kombe biso to fa na maman Denise ba temps hein o to soutenir muko tombo to soutenir pouvoir ya papa Etienne Tshisekedi dans l'époque ya bi maman Denise ba mobilisation o ya sala pona mboka na biso na taba mobutu wana ese moi so na salaki mais bango ba yeka ko so ba gâteau parce que papa na bango bango ikasa yo ka so na yebisa bino ozo comprendre que bato wana to lingika bango te tala ba milliards to yango to le baté et bon so to lobby boko mo l'acception misapi to la vérité boko mo so bato mabe tala ndeti bato lokola ba kabila o ba kabila ça na 50 milliards o ba kangi na kata na Amérique ba américain ba ezanga ite za ba américain eza ngaite eza ba américain ndemba ba fundi bino ba américain ba bimisi bino poisa biso tozo baka bo solo tozo communiquer peuple congolais siko batu wana ne obili bolingi ba fana kata mboka na biso ba kabila ba yiba ba 50 milliards ba matata pone baza ba 30 milliards ba yiba ba zoe kabila ba 25 milliards et l'équipe même ta budget na biso auto ça ngo pendant 22 ans ba Jeannette kabila baza ba 15 milliards ba kimbuta baza ba c'est tout le bateau siko ba makabande moi surtout ba ko pimisa ba secret beaucoup moins sont mabé aussi moi bazo ki mboka na biso en otage yango so comprendre de to komi na bango wapi yango to bisi bango te non en tout cas boko ka souté mboka o le ko la peuple congolais simi mboka na ye le ko la muko atombolo moi il fait ça 30 secondes azui mboka na libula tombola ka simi ngona maboko papa po boko boto lango susu boko ka to ka si ba milliards o boyibi wana merci na ba américain le ko la bokangi ba mbongo wana botinda biso ngo awa to bon sa mboka na biso parce que to comprendre que non baza bando kimneni yango comprendre maman Olive atamboli akena ba Congo maman Olive akesenga na grotte ya Kulingongo kabila ke fanda kuna kabila za banda ko melelo oyo banda ko pala lango komilie mingai ozomona makambo bosa na kata mboka na biso siko olingo ko banda ko kela na suna grotte kuna ya Kulingongo ba abe baboyi basango baboyi basango babi
biso a peuple congolais ça yina biso likolo na yo kabila o lelo so biso ofanda a église saisonga tango bato bando komona face na yo awa biso toza na problème en tout cas to bona biso mama Denise a continué ko ketela bambanza kidembi na bamboka na biso alingi ko ketela bakintseki mama Olive alingo aketela bamboka bambanza kidembi aketela na bakintseki kuna akeka pa basango na bambanza mboma kuna pona kaka asenga na kabila esika avanda kuna peka basango baboyi ba comprendre que non lelo auto komi wapi ba comprendre mais basango bango ba comprendre que non faut ça na au milieu du village to landa politique to ça là le peuple d'abord ndenge ba so comprendre yango moni maman Olive to lobi que non asa mutaba Congo te bataba Congo babi soki banda 18 ans et le koni ya ça na ba Congo maman Olive so comprendre o ça le côté na ba Congo yango comprendre que bino bokasi na 2023 l'élection ngo zala yi bonani élection ça ngo te 2020 yango comprendre ba so spionner maman Olive bon commission d'être candidate na bino en 2023 yango to comprendre bino que boye ba keke na 2023 boko tikala ko yoka ta makama élection te bon c'est la moko tombola na septembre to so kotawa fona loba papa yango mo bandeko na biso so poto bazo tia biso bazo sepela ba geno bazo lo ba vérité pona mboka na bango bon c'est na to so kota septembre boko mona social et to tikala kan étape wana c'est comme on comprendre ce que l'élection que zala ou bien l'élection que zala te yango moni ba maman lui ba comité la tela ba kabila ba comité kabila kutina bisa yo bika tinda ki mukanda ba kutana Félix Aboy kabila tele ki mukanda avant-hier fali sabi na boy elongi na yo na wangai na boy écoute et mona na soutenir papa congolais lokola nga évoluer ba congolais baza sima na ngai na lingi so elongi na yote kabila bikasi lokola oboyi a commis lettre akene na 3 pays akene na Chine pe ba boyi kuna ba chinois ba lobi ke yo kosi biso za na pouvoir 40 ans lelo oyo to sugi na 17 ans 15 18 ans sikoyo bi yo ba so ya exil na mboka na biso ba chinois ba biso ka mekika ba kate mike alors bio ake na Portugal a comment coopérer na Lorenzo Atini qui est na Portugal a va na exil ba portugais ba yo bando so pouvoir na RDC o tika ko nya tata même pas na biso ko na Portugal siko le oyo ko biso le auto yamba yo attaquer qui a moni deux pays wana a négocier na ba deux pays ba boyi a sala ki lettre et que na Uganda o comprendre kuna na Uganda ba Tanzanie ba zakuna eza bote ba Rwanda ba zakuna ba tuchi ba na ba zakuna yango moni ba merke ba le bino plus vite que possible arrestation à M. Kabila. De boya ko exilité faut que ces pays tribunal de paix international a que ces pays ça pour ba beaucoup ministre ba gouverneur ba ministre ces pays ça pour ba criminel ba président ba ex-président ba leka ba sala crime to na mboka ne ba que ces pays on ezali ni na sa mabele kacho sa mabele ces pays kacho sa mabele ces pays ezali kacho ya étage yango mona kimbe matanga zaki na kata CPI ya totane be kuta na matoi asoka ne ba muziki azamo na sengo to boyi Kabila ko kende kuna te Kabila fa kende TPI gwata na mona kata sema bele parce qu'il a fait beaucoup de crimes yango comprendre le sika to wuti pe to suki de bango bazani amukamate merci vraiment na mukwa tombolo moi mai lelo auto so mona lelo ezali fallait Chantini Ngobila a que se représenter na kati ya autre communautaire to ça bango to bango lia bango muke kasonga kena ko se représenter bien boye bango justice ça makambo kaso makena ki na okutu militaire abondeli fati kotelanga fati salanga boye nazo kena okutu mettre pour na samba fati abisi calme kenena koyoka papa so ba bengso justice kenena no tal mo konzamboka te justice ezali indépendant yango comprendre lelo sous Chantini to ça nebo ça la calme bana mboka Chantini a fait ba ça ba crime belé na zando ka obi complicité ça ki na kata zando obi kabale lingo beta na kata zando et résumé ba congolais ba comprendre que déjà que non Chantini zando ki munene yango biso to vana so kima alinga ki asala kabale guerre civile na kata zando combien de personnes bango kufa ango kanga zando pendant 8 mois mais to timeli jewana yango moni que dans les médias rapide to fongola ki zando wana ateki ba mesa ba to ba $100 bo ba to ba tomboka kaka ba place ba tateki mais tala nzambe lokola sala lokola mboka we à partir ba Congo ya ba congolais yango moni que kimia zaki makasi mais kabela bango zaki ke ba détruire yango comprendre kuna autre militaire akokesa mana makamba yumbi yango comprendre que basa sunu loko ça yango comprendre FCC na PPRD eza démorcelé basa sunu na partie te basa sunu sikate o ba ko donda donc nyoka bakati mutu mukila kaka ezo sa nini ezo ningana donc ke beti mi ko ke beta na mirale pas allez et s'il peut mbala moko pouvoir na autant ni na bango pe et s'il mbala moko yango comprendre que ba victoire fati béton bango baso benga fati béton yango tiko pona lo basusu makambo esangi eza na itité o bana mboka bazo loba caméré à ça sous lettre à ça très malade à kende ko so soin na pays na mboka libanda fati beto yo na makam na ngata
abi fatigué kelanga ma en tout cas fona ke zo soin obi ke bato wana neza bo sope ba lesa ba biloko ha boyebi ka kata so ba tang bazanga na ba pouvoir na bango wana sope ba ko ba lesa ba biloko donc etumisa ka bango chaque ba mois ba kena ko sala ba kena ko sala ba so ba nzoto na ba bo comprendre ka ona zoluba mais la minute to za boye asenga ki fatia ça des lettres ba bimisa ba kene fatia bi e wana tali ngaiti ba pêche ba bi non ba hôpital ezali ebele akena clinique kuna clinique ngalema ke zo soin tala na tanga Franck Diongo ngo kufa botika Franck Diongo ke zo tap so libanda ba boyi ba nadio mindonga ba boyi un otage Franck Diongo tiba to ba médecin bango ba ke traiter na kata prison sikoy comité na biso chaque chose à son temps so monango yango to bibana mboka bozala calme makamuza bala ministre transport ba je kokonyo stuwana bakene basoya na poto baboya kambe bakota na prison ba traiter na prison caméra ba traiter na bato bazo comprendre te papa mama bana mboka to lo ba monta su caméra ayibi mbongo ya mboka caméra ayibi mbongo félicité caméra ayibi mbongo mama Deniste caméra ayibi mbongo ya gouvernement caméra ayibi mbongo ya 85 millions d'habitants et ça bon été bosele sous Messi bosele ngaya bosele sous Messi caméra ayibi mbongo ya 85 millions d'habitants ayibi mbongo ya ngai ayibi mbongo ya grand journaliste ayibi mbongo ya ndeko nanga ayibi mbongo ya biso nyonso mbongo yo wike to mosala musala madame na inanika oyo mais bino moso ke côté là papa caméra que nous soin na yo na kati ya clinique kuna en tout cas to boyi ba makambo wana eza ba distraction ba kene na prison kuna ozo soin na yo en tout cas okokende pas imoko te ce qui recouvre état de biso te wana eza ki état de droit biso to baki na bino ke non biso to roboma na minduki te o eza pouvoir sacré pouvoir biso to zo eza sacré eza pouvoir ya makila te biso ne roboma na biso ezali ya OK na prison 30 ans eza bote yo moko ko kufula na prison kuna biso roboma na biso yango wana o bomona biso ba massacre ba minduki te to kangi yo kambala moko OK na kata prison kuna yo moko mikufula na yo état de biso te état de droit justice c'est ça la mosala nango yango comprendre de que non même état ministre ya transport ministre transport na so sabino que non bekolo kaka faut bakanga emi asotia tension de la carte transport komi malonga te ba demi-terre komi banda essence ekita na mazuti banda ekita ti lelo oyo transport ekitaka nango te metana Lubumbashi kana nga ba mushimai transport ekita ba 200 francs ba 300 francs bozo comprendre ba ministre wana ya transport asa même état ba balinaire so ya ba bateau so ya ba masuwe so ya keta la transport pour ba débat de donner biloko na bango bazo sala toujours ba kabali wana pona nini ba freiner peuple congolais a évolué en économie yango so ko be ministre transport est en danger ministre transport fatia bisa que yo est en danger yo keba donc ozo sala musala na kata transport tozo de la transport kitaka te banda masuite ekita et ça c'est kita yango to comprendre que bato wana ba ki na vision chef de l'état te ba ki na vision ba tout fait mais ba comprendre que fatia za ya nzambe yango mo lelo oyo et le bazo sala ezo bima na poa ça yango na chef no bande ko nga bozala calme na likambo etali transport tout va bien d'ici tozo kota septembre bomona makamba transport OK même tozo na makamba brasafi na brasa taxi ekota 2 personnes boye bien ngo ba taxi bi semso aminene to balokota 8 personnes vous comprendre likama transport awa même ta ba diaspora bana poto ba effectisser ba zona mituka na bango fatia bi ke bo futa taxi te pendant 9 mois tala mokonza mboka ya mula mabongo ba bisi mususu bana poto ba koya nango ba effectisser bana ba bisi minene to futa bisi 200 francs o ba di seulement ti ipeni 200 francs yango moni banzela ba sota banzela ba toboa ba fatia bani banzela ya kaluka ti ebima ipeni eza bongo te abani banzela kinseso ebima ti kasangulu ayebi ke ba bisi ke ebele même petit c'est ba kokota ba bisi ebele vous comprenez yango tozo ba ke to soutenir moi na mboka wana ça va initiative va bien ba makambo bien même tant que monsieur ka mombele ti selembao vous ça mombele bimite la selembao docteur moi na mboka mazo ça to simno ke ba bisi ya en désordre to soutenir moi na mboka wana en tout cas makambo ça bien na landi auditeur baso oh na landi rapporteur audit na semna na kata seni papa makamto chef sabino bande ko na ngai makamto sabino eza makamba solo na audit na seni si babandi audit na seni balobi en tout cas kuna tension de sakia makasi tikanga na lobanami neni zo kesala élection na ba 50 millions ro bato bayibi na ba 30 millions ro bato bayibi kaka bango bayiba kate photo yango moni papa Tshisekedi ba ki que c'est IDPS qui va organiser les vraies élections IDPS mto ki organiser les vraies tout ça précédé yo kasi congolais so kabani kolia papa na landa ki osbor aza investisseur aza baron de fonds abi ki anosala usine na ba boudin ya ba saucisson akosala ngo awa boudin bi na abi boudin na ba salami wana boudin na hôtel ngo 100 francs
Si le Congolais a ça 500 francs. Nous avons ça 500 francs, nous avons collectif victoire. Nous avons 100 francs, 100 francs, 100 francs à la 5. Et vous allez partout. Vous comprenez? Donc, dans ce pays, nous avons sport à terre. C'est Abi Bouddha 100 francs. Si le papa tala, si le Congolais a mis Bouddha 500 francs, a mis la lipa 200 francs, ça dit 700 francs. A mis la souka la 100 francs. Souka la 100 francs tout rond. Kopo tala mounene. Fatih Beton. Kopo tala mounene. Bon, c'est la Bogomona. Si le Congolais a lié bongo, na tongo lié ka 800 francs pamba. Taliboumou. Et bon, autant qu'on a la peau, aller sur 1200 pamba. Pour procès de mer, 500 francs, 5%. Fatih Beton. Et qu'on a fou 200 francs. Si on te dit 4 fois par jour. Si on te dit comme en octobre, novembre, allez, tu vas relever tout ça l'élection. C'est comment la Rolinga? Comment la Rolinga? Maintenant, Fatih Beton, il y a comprendre que non, tu as besoin de débat. Nakati nini seni kuna rapporteur à lobby élection za ngo sikote ha bango moko asa muta peperde asa muta bisote yemoko auditeur wana asa muta peperde abi que non élection za te parce que makambo ese bela ko sala nakata seni hein faut ba sa ba réforme belé abi que non sauf prévu élection to prendre ngona ba 2026 2027 mais wana yemuta lobby mais élection za kati na 2031. Vous comprenez il y a un tobi que ba na mboka bo tous ne moko mboka makambo malamu za pona que ko citer. Pendant que nous sommes merci na Mouko Tombolo, ministre de la Santé, Asimbami, na conseil de sécurité et conseil en matière de santé, Mouko Tombolo a coûté un lobby. Alors, il faut que ma camarade comme prêt pour la santé, gratuité à la santé. Mouko Tombolo a coûté un conseil de sécurité en matière, conseil, voilà, conseil de sécurité en matière de santé. Félix a coûté un lobby. Abino, si on a signé officiellement. Gratuité à santé. Abi à Fatia de 0 à 5 ans. Santé septembre tout bandaka septembre tout kotangwa. 60 ans à 90 ans. 100 ans à 120 ans. Donc aux papa na bino à 60 ans. Mais même à mort l'hôpital. Asinaki déjà officiellement ya santé. Et c'est sengote. Hein, tel na hôpital mususu avant que na papa no a comme na 90 ans. Avant basi maka papa no ba 200 000 francs congolais. Mais ce que Fatia tient ce qu'on fait. Et c'est sengo. Au même papa no ah té le la gratuité ya santé so félé c'est quand même papa na ngambango et c'est sengo yo so comprendre moi na mboka ba initiative ça na ngo ba télé ba so banga ba initiative wana yango so mona que non to si ma mettre de la main makambo za ben nous sommes dans les bottes tout ça dans nzela malamu papa bolo na ba négociation te oh table ronde papa yo fa na table ronde wa yo fa na table ronde oh Fatih Beton ça volue na ye yo fa wapi papa on bana Congo ba so faire distraire bino on est dans la distraction na discours Fatih ça volue na ye papa on ça soutenir ba américain à ça soutenir la Russie, à ça soutenir l'Israël. Papa, mais je suis disque pour Nani Nango. Boya to si bamuko tombolo mamai, to si mbaemena de to kende liboso. Et on se comprend le peuple congolais bokeba, bo font la misu. To sur na tawa na te na be ki Congo et ça pour la politicité, Congo ça pour na biso nyonso. Merci maman na ngada pesi ba moto na mingi vraiment et pas bandeko na on